Koluka Minou, Miss Minou abanda kosala mombongo ne banda kala. Chef d'entreprise, soki oke na Gombe kuna, okomona azali na bato oyo soki bis na entreprise na ye, na maison na ye, azali koengage. Nani ayebaka ete Miss Minou azalaka na maison bambula na mbula? Yo oyebaka yango? Otikala komona yango ata na bapublicité nte, mpo batiaka ye na coffre fort. Mama si alobi: "Yaka, bima yo, mpo ozali mwana liboso, yaka mpe obima." Oyo asuka, mama si ake kobimisela biso misikeke ta mwindongoloka lokwa yo nde mama bango. Mama wa taifa ejika. Ça, c'est chaud. Hey, vous avez cherché de dire mama si a écarté motu te. Est ce que le comprendre nga? Mama si a écarté motu te. Mama si asali kaka kokende koluka bato oyo batya bango na bacoffre fort pendant 26 ans, 25 ans, 27 ans. Ake longola bango na bacoffre fort, ake longola bango na basanduku ya kala oyo bamama na biso babanda kobomba bilamba. Mama wa taifa ejika TV. Mama Eyenga, mama si embouteillage anti-divorce ezali kofe partie na Platinum. Bato bayebi histoire ya Platinum, eza album efalaki ebima bandaka il y a de cela même 6 ans. Suite ya baproblème ya banguna mopao, suite ya baréalité ya baproblème ebele, album oyo ebima te. Vous croyez 2 ans avant, mopao avait un problème avec sa fille? Non. Mama wa taifa ejika TV. Kofi Olomide, tokosolola mwa makambo eza otututu ya orchestre ya Kofi Olomide et puis na bana na ye oyo ezokomela Didi Stone. Tomonaki bongo Didi Stone l'autre fois kobima sortie médiatique awa, alobi ke aza vraiment menacé epai ya mobali moko na États-Unis. Mais toyebi te, lelo mosusu tomoni belle famille eboyi Didi Stone, balobi balingi na bango na mwana na bango te, parce que Didi Stone atouchaka déjà na baparent. Ebongo baparent oyo eza lokola babelle famille na ye ya kosala te. Tokosolola mpe mama si mama mosangisi, mais comment azosangisaka bana mosusu, mais azosimba mpena bana ya première femme te? Tokosolola yango vraiment. Soki osuki même langage avec vous, bofongolanga caméra, bamona bongo invité na ngo eza Mère Jika, oyo mpenza alobelaka bongo mama si aza vraiment disponible mpona biso. Bao nyonso boyebi ye, bolingaka ye, bosala, ça nous fera un moment donné. À qui je dis déjà bonjour, Mère Jika. Bonjour, c'était la voix noire, on dit matière rare. Alors, merci beaucoup, merci beaucoup na babone ya Congo Bunda. En tout cas, napesi bango mbote, napesi ba étoile ya Jika TV News, napesi bakofi file na bakofi ya Timbote, napesi bakolo na bakoloise mbote, napesi bagriffe na batigresse mbote na bango, bamouri na bamourise ya bonne musique. Pourquoi pas les gens qui aiment Jika, qui adorent Jika, je vous aime, je vous adore. À ne pas oublier lisanga bonganga ya mamasi. On dit que quand la guerre commence, les sous-marins de mamasi se réveillent. Rien à dire. Rien à dire. Yango vraiment lelo toye tosolola, Mère Jika, tobika mpe kosolola oyela bo santé. Pepele na ngolo ya Nzambe, mwa bien, mwa foko na rythme ya mboka. Bientôt 10 dollars, bientôt 10 dollars na 30 000. Donc nakoloba 100% bien te, mwa bien, mwa mabe, mwa fo légende, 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 légende ya mboka, légende d'Afrique. Rien à dire, incomparable. Il a commencé depuis longtemps avant nga nana tobotama, toye tokuti ye. J'espère bien ke mamela nanga Paulina nabula mabe te. Kofi alobi aza na 20 à 30 ans, donc 20 à 30 ans, zwa sikoyo 16 ans, donc mwana nga déjà ozala déjà na 36 ans, seka kolobela ye mpe na ndenge baje te, normal. Merci beaucoup, c'est l'ambiance qui se passe chez nous ici. Donc, on partit déjà dans ce chez nous. Bon orchestre. Pepele kitoko makasi ya Quartier Latin eyeke kitoko yaya wana kutu ezeli wa oloba te. Quartier Latin eyeke wow, moni yo nanga wa bapazi sango. Donc Quartier Latin na minute oyo eza konange na Platinum oyo ezali na 43 titres. Donc rien à dire. Soki olingi oyoka biloko ya moto, soki olingi oyoka biloko oyo epelaka, soki olingi oyoka biloko ya nzoto, nakolobaka. Soki wana likambo ya motima, motima ezali na deception, koyoka te Platinum epekisa oyo boya kopike crise epamba, bato bakangi yo balobi bobokomi nani atindaki yo, fraîchement baboyi yo, oyoki oyoka Platinum mpona Platinum bayoka te, est-ce que Platinum ndenge ozomona yango ebimaki kozala ndenge mona ba choc, baspirine, banzembo Koffi ezalaki soki ezobeta boye, bango bato bavandi bayoki bayebi ça c'est Koffi Olomide. Merci beaucoup ma chérie, en tout cas je t'aime bien. Merci. C'est la même. Okay. C'est la même. Plus que Koffi Olomide de 1983, Koffi Olomide de 1980, Koffi Olomide de 1986, 1990, c'est le même Koffi Olomide d'aujourd'hui. Okay. Sauf qu'on change les temps, les années. Et aujourd'hui, nous sommes dans la Kilelo. Kilelo là, tu vas voir Bina, Lembe, Lembe, Lembe. Mais quand tu entres dedans, Tchatcho est dedans. Tchatcho. Tchatcho azali. Okotalaka ba voisin, elobaka ata bobeti mbo alobi, tika no ngai. Na pesi, asengi nga video ba voisin bakobina Tchatcho na mariage na bango. Na mariage na bango, ngabi te. Lokwa nasi namoni be bakobete, jika moto apanzi sango, nga nalinga na nga sango te. Nasaka mwa kongosa na nga na intelligence. Nalinga na dépasser mondele te. Nabombi mwa eloko wana. Babwakelaki ngai video, ba voisin, baya na ba voisine bakobinaka Tchatcho na mariage na bango. Nakolobaka bango mpe bazalaka na mwa Tchatcho na ndenge na bango. Pourquoi babinaki yango te? C'est que mopao azali mopao. Donc soki tokoti na Platinum ya Kedi Koffi Olomide, sauf qu'on a ajouté encore plus. Plus. Je ne sais pas na Platinum, Mama Si alingi expliquer biso que nazo nager na amour ou comment? Parce que c'est catastrophique. Imaginable. Ok, c'est catastrophique. Tozosolola vraiment Mama Si, lelo soki tobanda sikoyo sujet Mama Si. Natali vraiment ba émission na beaucoup plus oyo etikeli nga vraiment naya koluka yo. Namoni yo beaucoup plus ozolobela Mama Si, mama azosangisa bana, mama azokangisa bana nyonso mpe ya Koffi Olomide akomisa bango bana moko. Donc bazala na lisanga, balongola ba mama me bayeba baka bana papa moko. Yango wana eza devoir na yo. Mais tozomona Mama Si apparemment azozwa bana ya bato mosusu, mais bango baza ba plus âgé, bana oyo azokende kozwa azozwa bango te. Merci beaucoup ma chérie. Yo nde oza chef ya plateau, hein, mes étoiles, les Koffi, les Koffiettes et les Koffi. Le vrai de Mama Si, pourquoi pas les Cindy Love. C'est très important. Mais je dis, ma chérie, pourquoi oza na bana 11? Bana nini Mama Si azozwa, bana nini Mama Si azotika? Faut pesa précision tango ba abonné na biso ya Congo, Boule Télévision bakoyoka to ba étoile ya JK Télévision bakoyoka, ba comprendre na bana 11 Mama Si. Alors ma chérie, il faut expliquer bien pour bato ba comprendre, parce que ndenge ozolobela wana Mama Si, mopao azali na bana 11, ndenge ozoloba na si na répéter yango, mais il faut oloba bien pour bato ba comprendre. Koloba bien eza kolobela par rapport ya Didistone na bandeko na ye mosusu, et puis kolobela mingimingi bana ya mama Lia. Je parle baya na mama Lia oyo na bana nyonso tout Cindy Le Cœur azosalisa, azotia yango apparemment azotia bango à côté, parce que toomona ba vidéo mosusu Cindy azosala, mais bana wana on dirait baza mpenza écarté. Ok, merci. Ah, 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 ça c'est chaud. Hey, vous avez cherché de dire. Maman Si a écarté mutu te. Est-ce que vous comprenez là? Maman Si a écarté mutu te. Maman Si asali kaka kokende koluka bato batia bango na ba coffre-fort pendant 26 ans, 25 ans, 27 ans. Ake longola bango na ba coffre-fort, ake longola bango na basanduku ya kala oyo bamama na biso babanda kobomba bilamba. Bamale. Bamale. Zwa losako. Ake kolongola bango kuna. Alobi te bino babombi bino mpe mingi, bino mpe tato ali tata na bino. Nalobi mabe te, nakofinga mpe motu te, nalika na bosolo. Alobi te Diego yaka nano, bato bamona yo na bomwana, okoki koya nano na kimokolo mpe bamona yo ndenge osi okomi tata, yo mpe so ozali mwana liboso ya mopao ya mobali. Aristote, yaka mpe bato bayebi yo, bamona yo mpe kala. Yaka, okoma mpe mbinga mobali oyo ya kokutana na tata na yo, bosolola. Tata ali bobele mort moko, baka mibale te. Asali eloko te, akei koluka Minu misi. Minu abanda kosala mombongo ne banda kala, chef d'entreprise. Soki oke na Gombe kuna, okomona azali na bato oyo soki bis na entreprise na ye, na maison na ye, azali koengage. Nani ayebaka ete Miss Mino azalaka na maison bambula na mbula? Yo oyebaka yango? Otikala komona yango ata na bapublicité mpe? Mpo batiaka ye na coffre fort. Mama si alobi: "Yaka, bima, yo mpo ozali mwana liboso, yaka mpe obima." Oyo asuka, mama si ake kobimisela biso misikeke ta mindongoloka lokwa yo nde mama bango. Misikeke 4. Akongenga, akotakata, akopela. Babimiseli biso bokala ya kitoko na Noel. Awa tomoni basangani lisanga bonganga ya bato batiaka na coffre fort. Mama si abimisi bango. Bato bakolanda nga, bolimbisa ngai na ndenge ya losambo na bopete nyonso mpo okende tobeta masolo na nyonso. Abimisi ba Bakoki te. Sikoyo nakokendaka, babimi 5. Nako 6. Babimi 5, bazalaka 11, batikali 6. Yango nakolobaka boye: misusu wana babimaki te, basali na bosembo na kuzu. Bamama na bango baboyi bana bazala exposé, mais basangisi bango, bakutani, basololi bomoko mpe esengo esali nini? Ezongi. Bato oyo nakobeta lisolo ezali bato bakotia bango na coffre fort, bato bakotia bango na se ya male, bato babombaka bango ete bato basala nini? Bamona bango te. Mama si alobi: "Nga na boboto, nga nabengaki reine Esther, la maman qu'il faut à la place qu'il faut. Si toutes les femmes peuvent être comme Mama Si, le monde pouvait changer. Moi aussi, je suis comme Mama Si." Nakoki kolobela Mama Si te soki nga mpe bongo okama likambo na ngai lolenge nini ya Mama Si. Yo ondimi ya ngai, okoyi likambo boni mama yo bongo na ngai? Ngai nazomona biso bacomprendre biso. Obeti lisolo, bon, toke pembe, tozokende mpenza pembe. Tobeti lisolo ya 11 bana, comment bana bazalaki coffre na coffre fort, babimi 6, 5. Kasi yokaka na. Kolobona yo olobi ke bana wana nyonso, bamosusu bamama na bango baboyi babima na bavideo, mais bazalaki dans l'ensemble. Merci. Dans l'ensemble wana, ntango ozoyebisa biso bongo na ndenge mpe bino bolobelaka Mama Si, na ndenge yo kotombolaka honneur ya Mama Si, ate fa ozalaka ata na foto bana ozwa, ataka foto. Merci beaucoup. Ataka foto ya 11. Merci beaucoup. Bafoto ya baoyo baza mikolo eza baoyo bamama na bango bapermetaki bango. Bamisusu, bamama na bango bakoki kopermettre te parce que baza déjà bamajeur. Bango moko bazodécide oyo bakoki kodécide. Misusu mpe, bamère na bango balobaki te, il faut qu'on fait ça en coulisses pour ne pas exposer nos enfants. Alors totikali na bana misato. Bana misato ezali Didiston. Didiston azali mwana ya misato ya moko, azalaka mwana liboso te. Ah bon? Ouais. Boyoka eh? Maweja, yo oza kulutu ya monde presse, nakosi? Merci beaucoup. Azongisa. Ezali likambo yango erame bakolobaka ete yo nde tozali na yo, yo nde okokambaka, yo nde okodirigeaka, yo nde oza na bokonzi. À part yo, moto mosusu azali te. Mpo nga mama no nakodondwaka, nga mama no nde nakokonzaka nyonso. Moto alobi yo ali te. Na miniti ya mokili mobimba, boyeba ete mwana liboso yeyo na ndenge ya mabe te. Yango nalobi ete baninga bakɔtaka coffre fort. Nalobi malamu, nake na ndenge ya mabe te, nafingi moto te. Okocomprendre ti matondo mingi mpo okocomprendre. Aza tozokende. Je crois que même bato bakolanda biso bakocomprendre ke ndeko na biso ya mwasi abimaka liboso mpo mama nde alingaki ete ye abima bongo, baninga na ye basala nini? Bazonga nsima. Ye ali mwana ya mine, akozala mwana mine na se trompe. Tozali na Aristote, tozali na Diego, tozali na Minu, tozali na ye moko Didistono, azali ya mingi. Ekoki bana misato mbala moko soki mama mi ya bon. Tojuge ye te, toloba. Non, tokotouche kuna. Toloba te, bango Ngai mpe nazali mopanzi sango, toyekosala baanalyse entre nous de journalistes, mais quand même nakorespecte plateau, nakola répondre na baquestion na yo. Alors, ce qui est vrai, ça là, je ne vais pas entrer dans les détails, je laisse na baabonné ya tous les deux chaînes bajuge. Baabonné ya tous les deux chaînes bajuge. Est-ce que maintenant, jusqu'aujourd'hui, les enfants qu'on a adorés, les enfants qu'on a chuchotés, les enfants qu'on a adorés, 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 adorés. Yango, biba koloba ete asalaka feti, bato oyo ye abengisaki baboyaki na bango kosala kolia. Okolandaka yango, biso nyonso totyaka na motu, toyebaka. Mais lelo mama si alobi te, papa azalaka bongo te, bana baza bakaka oyo te, bana mosusu babi. Sikoyo nakomitunaka, bato bakobima, bakoloba ete mama si esengeli asangisa, mama si ye fa azala mama. Pourquoi na royaume ya 26 ans bobimisaka maloba wana te? Nakosengaka ete motu azali na bosembo mpo omema motema malamu akoki komisa foto ata moko ya mare na bana wana. Na bana mosusu. Est-ce yali ya koloba ete ngai oyo atanke mama, mokolo ya Noele, couple star na bana ya mobali na ngai, est-ce ezali ya literasi? Natuna motuna yanaka te. Sikoyo lelo bino bokoloba na mama si sangisa, asangisa bwani, bana boni? Bana nyonso 11 to bana kaka 3? Parce que nakomona bolobelaka bana misato, bolobelaka bana oyo batikali, parce que 11 moins 3, ça reste 8. Donc vous parlez que de 11, de 3, vous ne parlez pas de 8. Et pourtant tous les 8 là, ce sont des enfants, baza pe na droit comme tous les autres enfants. Alors, na matière ya bana, cette femme là, c'est une maman à remercier. C'est une femme à jeter des fleurs, loin des fanatismes, loin de ne sais pas de quoi, loin des polémiques. Quand tu es un homme, déjà, avant yo kuta ye azalaki na bana, mama, assure-toi ke bana okuti wana baza ya yo. C'est la vérité. Nzomotinda ye mpe. Tu as déjà aimé, ma chérie bien-aimée. Le goût de ça, nasalaka évangélisation partout. Menana question. Oh, nasilisi te, ma chérie. Sisana. Omiloko na ngai. Silisama. Eza. Namoni ozokotisanga na bene, mais Okomeke nakotisi yo déjà na bene na nga. Mais question moko so convaincre ngani peut-être. Pesanga, ma chérie, pesa. Mama yenga apekisa yenga atika koyenga yenga. Merci. Mama se ayengela ye te, parce que toyoka mpe bato mosusu. Mama yenga apekisa yenga tika koyenga yenga. Merci beaucoup. Ezali kofaire partie na Platinum volume 2. Mama yenga, mama si, embouteillage, anti-divorce, ezali kofaire partie na Platinum. Bato bayebi histoire ya Platinum, eza album ezalaki ebima bandaka il y a de cela même 6 ans. Suite ya baproblème ya banguna mopao, suite ya baréalité ya baproblème ebele, album oyo ebima te. Vous croyez 2 ans avant mopao avait un problème avec sa fille? Non. Vous croyez que 3 ans avant mopao avait un problème avec sa fille? Non. Vous croyez que aujourd'hui mopao a un problème avec sa fille? Non, parce que mopao, il reste le père, le seul et l'unique papa qui a protégé sa fille contre ses fans. Malgré il y avait ses fans qui s'est fâché, il a dit: ne touchez pas à ma fille. C'est mon sang. Si vous touchez à ma fille, cela veut dire que vous me touchez moi-même. Il est le seul à assimiler le pic, le bêtise, tout ça là, en étant parent, il a compris. Ce sont les bêtises des enfants. Il était le seul. Nous, on a vu les parents rejeter, jeter ses enfants. Et pas ya bato afulu, bokabata bango maboke, bofutela bandako, bofuta bafacture ya courant, bozwa bango, bolisa bango, bosunga bango. Tomoni baparent bobwaka bana na internet. Suite ya koloba nini? Bana baza impoli. Et pourtant peut-être bana na basalaki pile koloba oyo ya biso te. Alors je vous dis que non, nzembo wana eza kofaire partie kaka ozalaka na yo, eza kofaire partie na lolenge ya nzembo ozalaka na yo très impoli. Eh. Ozalaka na yo Mario nalembi ye otiaka ndenge moko te. Eza elengi na biso solola bino yo moko ngai bato bakoni baolanda biso bakoko ete yo moko jika moto okomoni ngai ozalaampoli naba komona ngo tozomona mwana moko ya polisi basekakendaka te ayebi moto oyo abwakelaki toke Mario akuti nga na bomengo osinge Mario, il parle de quelqu'un oyo aza na nzembo ya mateya, ma chérie, c'est ce que nous cherchons maintenant là. Eza banzembo ya mateya. Mama Eyenga apekisi Eyenga atika biyenga. Mama, ata yo oza grande sœur, tu as ta petite sœur à la maison, abimaka koti ngo balingi yo koloba te. Mama, ma chérie, nga na mopanzi sango, mama, tu n'as rien à voir, c'est la vérité, yaya. Na mopanzi sango, yaya, oza petite sœur, otikaka bandoli ngai na yebo, otikaka petite sœur na aza impoli bongo, otikaka petit frère na azaka kaka impoli bongo. Mwasi mobima afanda na ndako te, apemaka te, azaka na raisonnement moko te, ye akabobeleka motu likolo likolo. Donc makambo ne nyonso ezalaka kaka bobeka bongo bongo bongo. Eloko moko te ezalaka ya kokita, eloko moko te ezalaka pose. Yo okosipote yango, okosipote yango te. Koloba ete nga mpenza ndenge naza boye, ekosimba te. Yango moko alobi mama Eyenga apekisi Eyenga asala nini? Atika Eyenga yenga yango mpe oyebaka mpe kiki esala mene ya zinzi aka banzembo. Et puis nakoloba ete mama Eyenga ezali ya lelo te. Ekobimaka moko ndenge mamasi ebimi, ekobimaka moko ndenge embouteillage ebimi, ekobimaka moko ndenge embouteillage mpe anti divorce mpe ebimi. Eliboke liboke ekomona libanda etondi, me na kati eloko pamba. Bakotouche mpe basi oyo bazalaka libanda ya kongenga. So okoti kuna, mbisi epola na tulobi eloko te. Nakopesaka ndakisa lelo mopao alobaki. En tout cas, babotelinga maloba, nazangi makambo ya koloba. Donc bazoluka baconvaincre ngai kaka po nandima makambo oyo baolobi. Bokote bakomoso bacommenter bino baweca oyo bacommenter, bato bacommenter, baeta pena bayebisanga nini oyo baremarquer na émission lelo. Est-ce fanatisme eza makasi ou pas? Tozocontinue. Ça n'a rien de fanatisme, ma chérie. Les gens qui connaissent et les gens qui maîtrisent JK, c'est que JK, bien sûr, je parle de Kofi, je parle de Mamassi, je parle de Nosbi, je parle de Ferre Gola, je parle de Maestro Fabregas, je parle de tout le monde. Et là où il y a la vérité, je parle de la vérité. Ça, c'est la pure vérité. Mais ce que tu ne peux pas trouver, c'est JK, ce sont les insultes. Oh, même si tu me cites matin, midi, soir, là, je te donne cadeau. Reste avec ça. Merci. Merci beaucoup pour continuer seulement avec notre émission. Jusqu'à toujours continuer. Une émission moko lekaki mpe epa na yo, olobi ke mama aussi aza bonheur. Merci. Kofi Olomide, il a vécu avec sa femme pendant 11 ans. Oyo bazalaki na baproblème na niveau ya couple. Il n'arrivait pas à sortir. Mais aucun jour azwaka visite. Mais ntango ayokokutana mama si akotaki na bonheur ya ville. Parce que babolingo nyonso papa ya biso asali, babota ntina bana 11, ezalaki bolingo te. C'est vrai, amour oyo okutana yango eza lelo. D'abord, mpona banda na suka, papa aboti bana 11 na mère na biso alia te. Nayebi. Mère na biso alia, papa aza na bana 3, bana 11 aboti bango na bamama. Bamama na bango. Oyo arespectaka bango mpe alingaka bango. Alors soki nalingi nakota mpona kolobaka eza babolingo te, c'est que nakitisi na mokie Kofi Olomide mpona kolobaki abota mwana kingani, parce que amour ezalaka te. Papa soki accepte star comme Kofi Olomide, accepte que tu dois avoir mon enfant, c'est que alingaki. Alors je ne peux pas mal parler de ça. Soki elingi na monoko na nga, seki nakitisi mopao ye moko. Bravo. Ça, c'est un. De deux, nakozonga mibandeli mpona koloba oui, je parlais de ça parce que souvent je viens répondre par rapport ya bapropos bato bayaka koloba. Nayaka kozongisa bato na raison. Baoyo bayaka kozwa toujours bafaute, bazongisa yango kaka na tete ya mamasi, kaka na tete ya mamasi. Mamasi a fait ceci, mamasi a fait cela, mamasi, mamasi. C'est là où j'amène les gens à comprendre. Il n'y a pas longtemps, ye moko oyebi oza mopanzi sango, nga mpe nayebi naza mopanzi sango. Pourquoi bazalaki interdit ya kokota poto? Azalaki obaluka kaka na Afrique. Mais on dit que non, la dame n'était pas venue, c'est faux. Abanda koya peut-être na bacongé ya bana, un mois, 2 mois, elle rentre. Mais tu sais que j'ai un mari qui est stable, est-ce que tu peux rester? Tu ne peux pas, tu dois rester avec ton mari. Surtout azali na interdiction. Et puis moko oyo, le seul musicien oyo kombo ezaka. Ezalaki trempe, hein, trempe na kombo kaka ya basi. Il est le seul. Ça, c'est la pure vérité. Quand il s'agit de la vérité, je dis la vérité. Pourquoi le monsieur n'était pas protégé? Par qui? Il n'était pas protégé par qui? Par une femme. Vous savez, nous les femmes, nous sommes des boucliers des hommes. Peu importe, si je dis, j'avais dit ça même hier. Moto soki ayebi soki que mon mari, il est fidèle à 100%, ne te trompe pas, c'est faux. Il n'y a pas un homme fidèle, même des hommes de Dieu. Épargnez-moi ça. Épargnez-moi ça. Mais je dis bien que même les hommes de Dieu, épargnez-moi ça. Non. Ne te trompe pas. Aimez cet homme-là parce que tu as aimé un homme responsable. Un homme qui te prend en charge. Un homme qui te respecte. Un homme qui te donne de la valeur. Un homme qui te donne à manger, toi et tes enfants. Et toi, de ton côté, qu'est-ce que tu dois faire? Tu dois protéger cet homme. C'est très important. Chose qui n'était pas vraie. Quand on dit, je ne peux pas citer le mot, quand on dit qu'il y a quelqu'un qui a fait ça, on trouve le Koffi Olomide dedans. Et pourtant, il était marié. Et voilà aujourd'hui, lorsque Mamassi a pris, on dit la trône, bien le trône. La trône. La trône, merci. Quand Mamassi a accédé à la trône officiellement, j'ai dit, il y a combien d'années? Oh, s'il te plaît, le nom de Koffi Olomide dans les bêtises. Dans les bêtises. Il y a beaucoup de chronifuati. Bango bakabatika lombango baki. Parce qu'il y a une union qui n'empêche pas son mari à travailler. Mais cette union-là pousse son mari à travailler, mais empêche des diablesses, des Kadjampeba, des Mungando, des Munganza, de s'approcher de son mari. Voilà. Il y a une femme qui partage même idée, même idéologie avec son mari. Parce que si à la maison là, ton difficulté, ton eh, tata, au lieu de ça qui n'a quitté côté, il y a pas de répétition de la maison. Et au bout de la répétition. Quand on écoute la répétition, liboso ya ba musicien na kolakisa te ke nga na tobundaki na ndako te. Cela veut dire que soki toyoka na musique te, tokoyokana na love. Il y a deux choses qui unissent Mama Si et Koffi Olomide ensemble. Bazali ko partager même travail, même passion. Bazali ko partager même love. Et ce qui est vrai, ma chérie, c'est que cette femme-là a patienté ou bien supporté toi et moi, malgré je sais que peut-être je sais, naza na ndambo ya motema wana. Et certainement, je te dis que je te dis, je me connais. C'est la vie de moi, je te dis, je me connais. Je te dis, je me connais, maman. On me dit c'est faux, je dis c'est vrai. Je me connais. Malgré naza na mwa ndambo wana, il y a des choses que cette femme a supportées que moi je ne peux pas supporter. Et puis, cette femme a supporté. Et aujourd'hui, ce qui va couronner, elle mérite d'être couronnée. J'ai dit, même 1 million de fois, elle mérite d'être couronnée. Parce que cette femme-là a mérité place ça. Et pour dire que cette femme a joué le quoi? Alokotika eloko babwaka. Azwi eloko ya moto te. Te, alokotika. Ni mobali aka. Azwi, alokotika eloko babwaka. Donc mobali ndenge wana azalaki eloko babwaka ye ya alokoti. Lorsque je dis que mama chérie, quand nde tosali monsieur boye, koyaka lisusu ngambo na lobi te. Ocomprendre? Mais okozwa concert na yo mosusu, asepeli na alobi te: ma chérie, tosala na biso émission. So namoki émission na yo ebeti nga na bandela mosusu, koyoka keto nalandaka yo ngani te, ma chérie, yaka tosalaka bémission. Toyeba asalelaki yo mapeke mpona yo okie kuna, ozwi motu moko aza na humble, aza na bien, aza gentil, andimi ke yo bosala émission. Émission wana ebeti nga na koyoka sikoyo keto nini? Soki nayoki keto, soki na motema mabe oyo ye azwi yo, ramasse n'est pas volé. Parce que toyebi ke na monde na biso, bato basala kombo balinga koyamba bato basala kombo te. Toyebi yango mpona koloba ke wana mpe se makambo te. Mais sikoyo soki atie pa motu mosusu aza deja na makambo, abiki ekomi masere, nayambi yo na motema moko, maboko pembe, ina makambo eke bien. Sikoyo nga koto nayoka ke ese ngami naboyaki loko ngami naboyaki, seke namoni wana ntina te. Moto ya niveau nanga te, moto ya niveau nanga te. Nga na hold, naza grande dame, nga nabetaka babiloko moko ya likolo. Donc oza niveau na nga te, donc c'est fini. Alors où est le mal, où est le problème? En tout cas, bazolingisa nga Cindy kaka avec beaucoup de précision, nakomi kolinga mama Silisu makasi, hein, mpona lakisaki fanatisme te, naza journaliste. Donc Fanatisme. Il faut je fais mes analyses. Non, de mon côté, je suis obligé ya kose ressaisir. Merci beaucoup. Très important. Tomonaki mwana bino Didi Stone, aza mpe mwana Koffi Olomide, quatrième ya Koffi Olomide, alasaki mbela moko ke azalaki menacé epai ya mobali moko na ngambo ya États-Unis. Papa asalaki effort nini mpona mwana na ye? Lelo liso ekomeli, tokende kala de sujet mbala moko, lelo liso ekomeli ye, belle famille eboyi ye. Bon, avant de répondre à la première question, ma chérie, peut-être la te, mais il faut accepter, et moi je dis souvent la vérité. On protège souvent des mineurs. Ce sont des mineurs qui ont besoin de nous. Ce sont des mineurs qui ont besoin d'être protégés. On ne peut pas protéger quelqu'un qui se protège. On ne peut pas protéger quelqu'un qui se défend. On ne peut pas protéger quelqu'un qui sait comment. Kozwa, kobenga avocat, kozwa bavideo wana ya menace, kotindela avocat na ye te. On ne peut pas protéger quelqu'un oyo ayebi na kokotela awa, na kobimela awa, mais oyeba ndenge na kos'en sortir mpona bima na maboko ya bato. Comprendre? C'est comme ça. Alors, mpona zwa deuxième volet, bon, Didi Stone za vedette, ouais, papa na ya rendre ye vedette. Mama te, hein? Soki tozobeta nkombo ya mama, eloko obetela nga nkombo ya pene. Olobi? Eloko oyo obetela nga nkombo ya pene. Pene lisusu. Napesi exemple, eloko oyo obetela nga nkombo ya pene, siko neti nga na ndenge mabe te, to obeta penele na ndenge mabe te, bandeko, penele ye eleki, c'est grâce à Mike Kalambay. C'est la même chose, Maman Eliane, c'est grâce à Mike Kalambay. Mais ce n'est pas la même chose avec Cindy Le Cœur, le nom donné par mon père Mokonzi. Mama Si, le nom donné par mon père Mokonzi. Elle-même, elle est star. Meilleure voix féminine d'Afrique. Votée et confirmée. C'est pas moi qui dis, c'est la vérité. Si ce n'est pas du côté de vos, les gens pouvaient parler seulement de Cindy Le Cœur. Parce qu'elle était star. Moi là, j'ai regardé Cindy Le Cœur. Yesu nalingi yo. Yesu na TV, na raisonna TVD, na raisonna journalisme te. Namonaka ye deja na TV kana kimuke na ye wana na Yesu nalingi yo. Donc elle était déjà star trop tôt. Donc ye mopao lokola ye moko alobi ayaki ndambu, lokola akomisi ye mobimba, eza bonheur na ye kwa achante les choses faites en coulisses, abimisi yango na public. Et inchallah, que le Dieu te bénisse, Mama Si, parce que tu nous as révélé ce qu'on te fait en coulisses, tu as exposé ça. Je n'ai rien à dire là-bas, c'est interdit et c'est interdit. Merci beaucoup. Mais c'est que je peux dire, si on parle de la maladie, c'est grâce à mon papa au Mali. Yokakanga te, ndeko na nga mwasi, likambo nini? Esuka soki ya moko omeninga ya bapenele oyo balongo, bato batali biso, baseki, babi vraiment. Merci beaucoup. Alors, si on parle de Maman Lia aujourd'hui, on parle de Koffi Olomide. Produit pour fabriquer des Koffi Olomide. Alors, c'est comme ça. Et elle, ce n'est pas star, c'est une vedette. Star, c'est Koffi Olomide. Star, c'est Mama Siri. Alors, deuxième question. Deuxième question. Alors, quand il s'agit de Kamwa vedette, aza l'événement moko boye ebeta tangwa. Soki eza vrai, c'est qu'il faut ebeta tangwa. Mais oyo ya kolobaka des oreilles, c'est, tu sais, te, ezalaki te, ezalaki nde j'essaye la robe, est-ce que ça me va ou ça ne me va pas? Toleka. Merci. Tokomokende na suka. Merci. Biloko balambi kitoko ewumelaka vraiment te. Soki bosepeli, baboni na biso, bokomela biso na commentaire mpona Koffi Olomide. C'est tout un journaux, so balobi yango bien. Donc eza mpena journal, tokobanda okoma Koffi Olomide ti place ekosuka. Mais koloba ke robe ane komeka, ah, en tout cas nazoluka na comprendre ye, na comprendre tout ici. Merci beaucoup. connaissez comment on peut célébrer donc soirée en couple, comment tokosala mariage civil, comment moto akoki kolata na basoirée de gala. Maintenant siko, quand j'ai essayé ça, je ne peux pas être seule, je dois être accompagnée avec un gentleman, visage beau, charisme charismatique, accompagne nga. Elamba alati esimbi na elamba nalati, toleki. Sikoyo bakongosa bapapa toya balobi te ke yale libala ya libala motindo nini. Yango nakondanaka mpe bavedette oyo balobela bango makambo ya lokuta to bastar balobeli oyo likambo ya lokuta, bino adémentir yango seke bosepelaka balobelaka bino makambo ya lokuta kua esalaka bino bien. Mais Koffi Olomide alinga bosala bese, bolobela makambo ya lokuta te. Si c'est vrai, c'est vrai, si c'est faux, c'est faux, ça c'est la vérité. Bon, ya baboyi baboyaka moto babalaki, et puis koboya moto babali ezalaka famille bafandi, basambi, bokende basamba côté coutumier, bofanda, soki bobotaki bazongisa biloko, soki babotaki te bakozongisa biloko te. Mais ici il n'y a rien, ma chérie, je ne parle rien, c'est notre fille, je l'aime, j'adore. Mona makambo wana nde omoni bato ebele sikoyo. J'accepte, mon cœur reste ouvert. Baobeta bampiaka, eza mapasi na lobi eloko te, j'accepte, mon cœur reste. Je dis, j'accepte, mon cœur reste ouvert. Nazoloba eloko te, makambo ya kofinga, makambo ya kocréer bapesa lokuta esala bien te, mais j'accepte, mon cœur reste ouvert. Merci. Merci beaucoup, c'est Jika. J'espère que donc l'émission pour vraiment yango nde faut tozalaka nango kofinga nini, toluka nini na kofinga. Il faut koéclaircir likambo là où le point, il faut mettre le point, il faut mettre le i de Jika. Je suis d'abord ravi. Merci beaucoup. Ça m'a vraiment a partagé plateau na yo. Merci. De dégager cette Ce n'est pas la première ou la dernière. Merci. Déjà, on va nous voir encore ensemble. Merci. Parce que moi, j'aime collaborer. Merci. Merci beaucoup. Quand je collabore, cela veut dire que bato bamona epa na yo baoyeba nga. Donc bato mpe bamona nga mpe epa na yo baoyeba yo. Cela veut dire que natekama epa na yo. J'aime ça. Merci. Nous sommes arrivés à la fin, ça va retenir la passage na yo. Va retenir que celui de cœur, c'est une femme. C'est une véritable maman. Elle a réussi. Donc, elle a fait tout. Oyo basi ebele bakoka te. Cette femme là mérite notre respect. Baretenir ke Mopao azali na mobange na concert ekosalema na 2025, oyo ekosalema na stade, parce que soki ezalaki na Kinshasa, eza Stade Martyr. Wana eza grand terrain oyo bato bakendaka kobeta ba cheval d'hippodrome na Paris. Alobi yango na mois de septembre, date officielle ekozala annoncé. Tokomela mai te soki tolobi na likambo ya hippodrome te. À ne pas oublier, soki oza na likambo ya nga na opekisa bato baa na déception, alors oyoka mingi te, mais na Platinum nyonso eza na kati. Allez écouter, télécharger, osomba yango, eza partout, ça sera mieux. Merci beaucoup mes étoiles, merci beaucoup les abonnés de Congo Télévision. Aimez-moi, acceptez-moi cette tête que je suis et moi aussi, je vais vous aimer. Merci beaucoup. Merci beaucoup, tout commence bien, finit bien. Nous sommes arrivés vraiment précisément à la fin. On est avec Jika, j'espère qu'elle nous a fait éclaircir par rapport à la maman si, pourquoi citer une personne oiseau ça vraiment, et comment tu n'as pas la maman si les sous les avantages, parce que dans déjà c'est une mère, donc basi okuti mpe bana bana nona bana kosangisa bozala lokola maman si. Donc maman si, pour ça merci, je dis un grand merci à tous nos abonnés fidèles baitu bakozwa libako ya kolanda biso place tolobi mabe, botia so na bacommentaire, tokobongisa. Merci na balike na bino. Biso kozwi lisolo oyo kobomba yango te, partager yango, ça nous fera énormément du bien. Quant à moi et vous, on se retrouve au prochain numéro.